Loba non à bikeko, loba non à kisi, loba non à vie appréciée. Alléluia. Bibe ebi singa Shadrach, Meshach, Abednego. Balobi biso to gumba melanzambo te. To ebi ete. Roi lobi na roboa kabino na moto. Sok ba gumba meli ete. Alobi roi. Même so boa ki biso na moto. Zambe na biso ko delivre biso. Roi lobi so ka delivre bino te. Balobi te. Eko sale lo kote. E Bible ebi singa. Leba boa ki bango na moto. Moto ezalaki 7 fois. Bibe lobi. Ezaki na 4e personne na 4 na moto. Mais roi lobi, oh ya minei, azana image, ya fils de Dieu. Namona mutumona simano bokokana. Mais ya zalo laba, amema roma binde. Maître chinois, sogi maître chinois. Nani maître chinois? Yana yo. Maître chinois. Zamba meme musika. Mais so kanga mine binom balé pour matin ensemble. Parce que aleli mingi, aleli mingi. Ok. Aleli mingi. Il y a une révélation qui est un album qui est un album qui est fini. Il y a un album. Album Massiga. Je souhaite. Josué, yo Josué, Batota, Batoba, Yaka. Nana te kara Yesu. Hein? Judas. Yano kombodina. Judas. Sona zaina Zimbabwe nde. Enzamba bisinga lem sa shekina lusala. Lu kombo nao. Shekina lusala. Olingi nzambe mingi. Nazala kate na tina tan na mitse mabato. Kasi moto moko anima. Who's taking my life?